Là, on a expliqué, non, non, hein? Kokaka, tu as na WhatsApp ou yoka. Omoni bino nyonso bofungola bambanga namoni des commentaires mobi bakangi nga capture karine yo mambo sali et pas fali plus jamais bozala na tuna bino na ndenge mabe te hein veri kaka po atosolaka veri sans manque à respect sans kodekone bino mona na posa deux personnes babenga boyebisanga siko eloko nga na zangi ofali okokisela nga bwaka maboma to bwaka baproma mitu so bobelaka mitu boyebake biso toza bato nde ya maboma biso tobelaka mitu te on est né grandi folle donc bamaboma wana bobelaka mo bobikaka biso tobikaka nango te nous on est folle omoni borespecte fali avanda place avandi donc nga boyelaka nga te ke ozobebaka na baminisien nyonso otika na nani boni nafinga bango nyonso minisien aza na congo mpona pesa bino nanomakisa bino mpo nga na muta débordement langage naye bapo classé boyelanga ngo obeba na baminisien aza na congo oyo omemanga poto oyo osombelanga lupango kese nga navandi kimia nayebi kete misie moko nasalelaka promotion nakomisaka sombelanga lupango bwamaboma babata bokotanga na babétise te bino bolenga nde bomesana kolenga nga sans musicien nano Kari Mokonzi banda mokili ezala mokili banda Koffi Olomide azala Koffi na bayemba na journaliste te na le seul petit akokufa nayebi lobi nete oyembaka na journaliste te bocomprendre te ke na amai moko na bino te bozoko comprendre te ke il faut pas bomélangeaka nga na bamandinzi na bino na botyanga maboke te pa musicien boye kosimba te pa mafionto mafio bino nga kutu nakamutala seconde minute kutu eza ebele nga seconde na bosani na bonge nga na banalingi respect na moto azorespecte nga nakei na bamisisi ya kongo wapi nga Karine bino boyebi oyo nga asali na miziki ya kongo wana yo nabimani yo nabima na nini yo nabimani so epi atobi totala mosala nga nasalisi bamisicien na balider ebele baa bato baadoraka nga baa bato bafukamela yanga mpe alamuki na ntongo okombo ya Karine mpe ya Mokonzi mpe ya Mamboli amen ata ba 5 leader mongo baza oblige mais tellement que baza babande des ingrats je vis ma vie, je dépends de Dieu, je dépends de ma chine. De bon fond il a ba mbanga te boye la ba musicien moko boye ba mo wana na pa ma diamant na kingo on dit bozo il a ngande Diamond ke biso to lingi te to mona ba sia ba musicien ko bo mona pe na monter Diamond pour ce Diamond dans tout ka diamant na Davido siko na Congo elinga miseni yana diamant la tangwa ta 3 okoyisanga ke okokendo bonga kuna tolingi to mono kuna te e bokende da kimi kala la comme d'habitude ok écoute comme d'habitude bino nde bo traite kana ba mikala moi je traite avec les leaders ceux qui font na beba na kana ba leader nga la leader mbasula masolo na peti wana déconner Karine na déconner non orange mikala te mikala bi basola ndeni Karine bungeli praise okinde mikala basola komona na aroya ko te ke Karine bungeli ngana kena mukala wapi un bande de mikala la con bunga raté donc so Karine on bolo c'est parce que bomona kande na banda vie avant boy ba non âge nanga na moins de 35 ans mais mambuna salita mfuna ba maman ba 50 ans ba salita on puis je suis fier de ça puis à la pour ça na ko ma place na komi muna mdara na rêve né so bien ba rêve les arabos na ba na 100 allez kamata tiens prends nga rêve na ngeza kana yebana kombo na ngetanga mande bo vanda kana banda na bino wana ya busoba ko ndenge bo vanda kana ba Facebook amawa na ba wifi a passe zo commenter zo finanga yiba ko kusande rêve nanga ezaka yo moi si lo kwa ngana makomi bali ozwa kata ya ofinga nga ya ko kumisanga rêve nange kokisama est-ce que you rêve ne kokisama ta vie non et vous aurez temps en fuamba yo ko to pembe na fianto yo te yo aza fianto na e pa na ngaze loko to mwinga ba mission so ko mulongo na omonda te banda lo tilobi na balukaka te boso nze boyebinga te mama na zemi kuna France mama bana na ya kosana ki bipolaire au numéro 1 bipolaire ngakutuna ya 100 sana meleza kutu te au moins quand dans sa vidéo na esengo moi nde na changer la seconde
donc elakisi ke boluba botalaka boluba na nani nga aza bajournaliste na bawenzi bosambisaka wana te bayaka foto atie likolo moko na likolo na liboko na kingo mesure moko nga bongo te donc nga na leader ye moko avandi abi ke Karim makambo eyindi mpe abi ke Karim fona sana epe mpo nga moko naorepresente ata 5 leader a Congo nga pour cela telemi na hotelema leader ozana nsima nanga te po atyanga po au contraire baleader balingaka nazala na bango mpo natya bango poa leader nyonso wana nga ayebi ke nga enemi na nga komeka te nde naka na Karine soki enemi ameki Karine osan charge yoyebi kosan charge boyebi esengani esenga mpe bango nyonso eza plein moi plein ya plein nga siko nazala plein depuis Afrique bato ebele bakoma baplein na poto nga plein ya Afrique plein mpenza oyo kake batie mpenza mafuta na molangi etondi ko mosopa na ntina mabeli nga na sopa na déjà plein ok alors boyela nga bacomplexe ala compte mpo na moni na misa Congo te osombela nga lupango aza te mpo bamona boluka ya bango ya compte bazokonte na ya bango moko donc solo na nga na respect oyo opie nga conseil mami koyela nga griffe te koyela nga vantar te mpo nga mo papa botanga kuta daya donc na sa mokilo a part mare na nga na bandeko na nga c'est machine oyo etikali alégement mbala res abakanga bisaka bino nyonso tu bandado ngaki na bemission bolingi na bando otengela bino moko mpo na tengi na ona explike bino vide na lexi na o bomoni mpe question ngaki na mission na poto na 2 ans na ndambo na ye poto kaka na moi que moi na bebani na les mecs les types en question na bebani na les types nakufa bokisanga elo nini oyo naza nango te oyo nazalaki na ye nayaki nango lokwa tokaboni naka nango te nga ake na relation api nga mpo nazala nao bien yo mpe ezala nanga bien nga na genre bafille te kengo osalangaki leader nga na ye na banda kolembu na sa makolo te okutu na okene boye kutu vie na nga oyo napesi 72 heures vie na nga na ndenge bajete vie na nga mais ya bungaki te entourage ne bungi asoutenir bango na bungeli mpe azwi 72 heures mpe etikali bungu bapardon nyonso bouti obenganga na lobai na ndimi na oyoka esui te samedi na pokwa na binois ebima omoi on apesi 72 heures vie na nga omoi vie na nga asalingi elo te mais lokwa entourage ne bamanke nga respect ye mpe alobi na bango maboko yoki ede batie nanga bras de fer tosisango nosolo na entourage te nosola na les mecs en question les types samedi na butu kaka kiti oyo na cuisine oyo na nsima décor awa na YouTube oyo eboma bomba